Mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te. Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Vuvamu Television, etando ya bonsomi, etando ya bwania, etando ya bolamusi baindo na pongi. Esengo pesa etondi biso kati ya mitema ya kozala lisusu liboso ya bitando na bino kati na emission na biso mokolo mwa lelo, esika wapi toyaka biso na bino koyeba manaka na biso na kati ya calendrier africain, bokoko na biso baindo bomomesano. Totondi bino botondi mpe topesi bino mpenza bambote bambote ya mingi bisika bozwami na ntango mpe ngonga oyo bopesaka biso na ntina ya kolandaka bamanaka nyonso tokotielaka bino na kati ya etando ya bonsomi mpe ya bolamusi makanisi ya baindo. Solo ngonga etango mpe ekoki tosimba babuku na bikomeli na biso mpona kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa konso mwa mitano awa na ebandeli ya bopemi na biso ya mibale kati na sanza ya misato. Tosilaki bongo kokota kokoba kaka na kati ya eleko na biso ya yambo, eleko ya mvula ntete mobu monkama na tuku misato na misato wana na kati ya manaka na biso, esika wapi lisusu tokendeka bongo kobalisa manaka na biso na manaka ya bapaya. Nde mokolo mwa lelo kati na manaka bapaya tozali bongo lundi le 22 novembre 2021. Tobalisaka yango na ntina kaka ete bososola malonga ekoka bongo kozala lolenge kani manaka na biso ezali kotambola mpe lolenge manaka ya bapaya ezali. Kasi ya motuya esengamaka na bino balandi ya Vuvamu Television kokanga mpe kosimba malamu lolenge tokolimbolaka manaka na biso na kati ya calendrier africain, bokoko na biso baindo. Solo bandeko balandi ya Vuvamu Television, tokosukaka biso na bino wana te se na kotalisa bino manaka na kati ya calendrier africain, bokoko na biso baindo, kasi tokokotaka lisusu kati ya mabota na ntina ya kolimbola mpe kotombola bandeko na biso baye babotami bongo mokolo mwa lelo, bambotama elamu, kolakisa bango na molongo mobimba mpo ete bango nde babongi na lokumu na mokolo mwa lelo. Tika totombela bino banso bambotama elamu, bamutukulu ya mbote. Tata Mokeli akanisela bino na kobakiselaka bino mikolo ebele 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 na kati ya bomoi na bino, na ntina bokokisa maye bosila koya na yango na mokili na bino. Mpe baye bosepeli, totombela bino bambotama elamu. Boyeba kaka na kobenga biso Vuvamu Television na banimero ezali bongo affiché na se etando avant 48 heures. Tokolobaka ntango inso manaka na bino ekomela biso, tokoyembela bino mpe tokosepela bomomesano totombelaka bambotama ya mokolo na mokolo. Mapamboli na yo ya mbotama na yo epesamela yo na mbotama na yo lelo, mbotama na yo lelo, mbotama na yo lelo, mbotama na yo lelo, mbotama na yo. Tobeta bigigigigi, tobeta bigi. Solo tika tozonga naino kuna epai ya Nkumu Ngala na eteni ya regie kotala nini oyo balengeli biso, esika wapi tozwaka moko ya baliteya na kati ya video du jour. Totiki esika na Nkumu Ngala, tokutani biso na bino na nsima elema oyo. Leyet nde yango wana tolobi. Ntango bozoya bino boza komituna, kasi tozosolola awa na leta azolanda biso na bino moko. Ntango bandeko wana bakokima bitumba baye awa, nanu tozalaka na ndako 10 tozolia malonga te, bongo 15 ewuti na poto, soki baye tokomi 25, nzala ekoma makasi. Soki nzala eleki makasi, koyiba ekoya makasi, mabe ekokola makasi, nyonso ya mabe ekoya makasi. Sikoyo mpo tobunda na yango, biso tozopesa kaka ndimbola ezalaki boye. Soki tozongi na makambo oyo elekaka biso na bana Israël na Egypte, ngombe sambo ya bilei, ngombe sambo ya mikuwa, do ya minene na ya mikuwa, basemboli yango mbula sambo ya kolia, mbula sambo ya nzala. Bomilengele sikoyo, mpo tomilengele tosala nini? Bazamba oyo etondi na besobe oyo na bazamba oyo bazokende kokabela mindele bagere, eh? Biso moko bana mboka tosala yango bilanga. Tobokola mbisi, tobokola nyama libela. Mpo nanu eloko ya liboso tobunda etumba ya nzala, mpo nzala nde soki eza makasi tokozanga mayele. Toza na mabele oyo bino moko boyebi kutu tango bolambaka bozolamba madesu oponi no madesu oyo ya mabe wana olongoli obwaki yango na mayi okamwe sima mikolo esika yango sima ezali me mbuma lidesu wana ya kopola me azobunda aboti bongo soki obwakaki yango na mabele ya donc tosala makasi tomilonela tomibokolela donc tobanda kobunda deja na nzala ndenge tolobi sikoyo tokɔta na consideration ya bisalelo oyo oyo bana na biso moko bakosala. Bolulaka libela sapato oyo bandeko na biso bazosala. O papa griffe azosala sapato, boyebisa ye papa griffe koluka cuir ya mundele te, mais sepela nano na cuir oyo bandeko no bazosala. Alors ntango bato bazolia bantaba na bameme na bangombe, babanda koyekola kosala poso ya, ya, ya nani cuir na poso ya ntaba na poso ya meme na poso ya, ya ngombe mpo ekobanda koya te ekosila. Donc biloko wana botya motema, soki guerre mondiale ebandi bo masuwa ekotambola ndenge nini? Avion ekotambola ndenge nini? Lokola ekotambola te, biso dependance nyonso eza kuna, tomiyekolelaka eloko nyonso ezala. Matondo mingi bandeko balandi ya Vamu Television solo bowuti bongo kolanda atako na mokuse wana ezali bongo emission ya masolo ya banoko elongo na batata basi esika wapi basanganaka na ntina ya kokende epai ya koko ya suka mboka mpo na koluka mai ya motuya nini bakokumba na kati ya mokili mpo ete libota etelengani mpo na kopesa ba piste de solution. Wana maloba ya Nensongi ya ntina Mfumu Kusu Nkiamu Zana Pana na Angola motangisi iye Mfumu Kimbangu balakaka ntango nyonso tokolobaka na bino moto azali kotambusa bino ye nde ayebi nzela mpo tokóma esika tozala nsima ya Nensongi ya nzila mpo tokóma esika yango. Mateya na bango totia yango na centre bomoi na biso ekokumba mpenza maya motuya kati na kozala na biso. Tozongisa matondo na bino nyonso balandi ya Vam Television na molongo bisika bozwami na ntango mpe ngonga oyo bopesaka biso ya kolandaka emission na bino mokolo mwa lelo. Soki bosepelaki na biso lisusu, tokozongisa matondo na equipe technique mobimba ya Vam Television na mosala bazali kosala mpo tokomelaka bino kitoko. Tosungamaki na tata Kwaku ya Kalau Maisha kuna na nsima ya kamera mpo nini te na eteni ya réalisation mpe montage toyaki na Kumungala Neuf Lumière. Bino baye bozwi biso na nsima ya ngonga, tosimba mpe toyeba ete lelo tozalaki bongo konso mwa mitano na ebandeli ya bopemi ya mibale sanza na biso ya misato mobu monkama na tuku misato na misato. Tokutani biso na bino na nkenge ya lobi. Kimia Mfumu Kimbangu okati ya mabota. Botikala malamu. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te, uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te.